Lelo na kati ya boulot oyo nde tosalaka, est-ce que tu es de ceux-là qui disent que Zacharie Bababaswe fait partie ya bato oyo badétruire couleur ya presse? Non, fait partie. Ye nde adétruire couleur ya presse. Eti ete adétruire couleur ya presse. Eti ete ça y est, so omoni bakeni mpe na bazofinga bato. Bon, en fait naza nini, soki bakeni bazofinga bato, bapacho bazofinga bato, Jérémi Yoka bafinga bato, kasi bacouleur na ye te. Soki Innocent alobi ke asali featuring na le petit nanga Diamond, ye moko na Fally nanu, ye moko Fally wana aleki Diamond. Fally nanu, ye moko Fally wana aleki Diamond. Fally aleki Diamond. Alors moi je trouve mal, je trouve pas mal soki Koffi Olomide, DJ Rafat akufi, ase démerde parce que azali petit na ye. Alors soki bato bamoni bamisa biso bamonaka mabeke ndenge bango bakendaki, moi je pense qu'il y a likama complexe na jalousie. Eza na complexe na jalousie. Soki baza na relation, DJ Rafat bange bakende. Bon, comme baza na relation moko te, malonga bayebana te, bayebi na vision moko te, et moi je trouve que basouffrir nango ekozala règlement de compte na quelque part mpe kozala mpe lokola on dirait bras de fer entre l'artiste et la commission. Oyo tozosolola awa, Koffi Olomide, Fally Ipupa, JB Mpiana, Ferre Gola, Werrason, bango nyonso tout badécidaki. Donc en fait baacceptaki ke soki ongomisa album, okenda na censure. Est ce que na nga na tokotiamaki na Fally na Innocent, bandenge moko te, ebandenge moko te? Est ce que na nga na tokotiamaki na Fally na Innocent, bandenge moko te? Omoi so Fally aza na déjà na 30%, Innocent kozala na ba 10 na minute oyo. Omoi so Fally aza na déjà na 30%, Innocent kozala na ba 10 na minute oyo. Le devoir nous appelle, mesdames, messieurs, vous qui nous suivez sur Nouvelle Tendance Télévision. Kombo nga bato badeformanga na internet, nga eza bato ebele aposo baya: "Cynthia, c'est toi." Avantage ya spiritualité ezali que la spiritualité étant que ezali pouvoir absolu. Mwana pondu bazala na bakombo na bango, mwana ofifi, mais soki omemi kaka pondu, omona mwana pondu kimia. Ndenge ngai naniokwami na boloko ya bolingo oyo. Nzambe ali, nazwa mpe bambongo nanga bien, yango na préféré nasala nanga vie oyo. Toyebi ke Accepte de porter cette bague que je place à ton doigt. Voici. Nous sommes de retour, mesdames, messieurs, vous qui nous suivez sur Nouvelle Tendance Télévision et sur Alain Délé Télévision. Bienvenue encore une fois de plus parce que vous avez ebele oyo bopona chaîne na biso oyo mibale. Nous avons dit l'autre fois qu'on a connu un sérieux problème par rapport à technique. Alors, bino bato ozalaka na Nouvelle Tendance Télévision, bokende mpe s'abonner sur Alain Délé Télévision. Question tout simplement de vous mettre au parfum par rapport à tout ce qui va se passer. Makambo tout oyo nyonso toelekaka. Mbote ebele na bandeko tout oyo bolanda biso partout na mikili ya poto, oyo bazolanda mpe biso na Afrique, esika nyonso tout bozwa habitude ya kolanda biso. En tout cas, mbote na bino nyonso tout. Merci encore une fois de plus na sponsor officiel ya Gianni Sita Ntsonga Mputu Banga Michori depuis Switzerland, un homme très très crédible surtout, et grâce na ye makambo ezokende ebele, kende pe malamu. Merci également depuis la Suisse, nous avons le colonel Freddy Lubwenadio. Donc depuis la Suisse, topesi pe mbote ya trop. Merci na ba partenaire nyonso tout ba soutenaka biso. GL Lukombo de Genève, Claudine Bossaou de Genève. Merci na bandeko tout oyo babengaka biso matin, midi, soir mpona ntina na koapporter un plus na mosala tosalaka. Scoti Mara atalaka biso mpe, topesi mpe mbote, bien que asalaka mpe signe te. Merci na bandeko tout oyo bazwi occasion, comme je venais de le dire tout à l'heure. Alors awa nous allons recevoir un frère, Yazali, confrère oyo tozalaka na ye dia de tout le temps, tout le jour. Donc il s'agit bel et bien de celui qu'on appelle Gabana Basile. Donc Gabana Basile, noko Pierre nga na benga ke bongo, donc qui va faire son entrée, to ina to meka un peu ko solo là. Noko, comment? Ah ouais, ça va. Ça va. Gabana Basile, bonjour. Alain Ndele le meilleur, nouvelle tendance. Alain Ndele TV, TV. Chaîne episode Sika. Donc voilà, plaisir eza mingi parce que moni na ba mingi ya moso sala émission la casque bomo bebe Gabana basala ksani ba finga mingi mingi. Jomo na sepani jomo azalaka koni Manda Chante. Ah, ya finga mabe. Eh, ba Manda Chante na Blanchard Mosaka. Ah, bato eza ma ba véritable bato wana te hein. Blanchard Mosaka. Eza ba compte ya lokuta fait. Bato wana nayebi yo Manda Chante na Blanchard Mosaka, nayebi yo makambo na nga ndenge bafingaka nga ata na bi bien. Bafingaka kaka. Donc on est là, donc naza na boulot ndenge obengai ngai na préféré na respecte, oyebi contrat tozala yango nga na yo. Vraiment. Donc il y a respect entre l'un à l'autre, donc voilà. Merci beaucoup, Gabana Basele. Alors, tout moi rapidement na kati ya actualité, c'est vrai, oza parmi ba bazo bazali kotambola na kati ya musique, c'est-à-dire que culture en général, yo poza parmi ba oyo bali na kati. Alors, on va faire un petit pas en arrière. Il y a pas très longtemps awa, tout le monde disparition ya ndeko na biso DJ Arafat, paix à son âme, emekaki kosusciter mwa bapolémique tout autour na ye. Déplacement ya ba quelques artistes oyo base déplaçaki vers mpona korendre ye hommage ecréaki problème, bandeko ebele. Mais pourquoi Verambo akendaki, ne pouvait pas partir vu sa grandeur, vu ndenge nini azali, akoka kokende kuna te? D'ailleurs, de temps à autre, bibembe to bandeko bakufaka awa, Verambo akendaka te, azala toujours absent. Mais comment est-ce que il s'est démerdé pour azala présent na obsèque ya DJ Arafat? Un petit pas en arrière, réflexion na yo ekireki mwa ba problème, mwa tiraillement, mwa mingi mingi na makambo etali ba obsèque wana. D'après yo, ojugaki yango ndenge? Bon, ngai namonaki yango eza likambo ya jalousie et puis eza likambo mpe ya rancune to ya rando entre Koffi Olomide na bandeko mosusu batikalaki awa. Et puis ngai nayebi te moment napesi d'abord mbote mingi na bandeko baolanda biso et mingimingi na Jonas Matuidi Loma Nkamaro, ata c'est depuis Cincinnati, donc à travers maison na ye ya production, Jonas Matuidi Business, oyo d'ici là ezosala tournée, ezoproduire baartiste comédien oyo baosala succès na minute na niveau internet, batournée communale, batournée communale oyo kosalama awa na niveau ya Kinshasa mpe bango na niveau États-Unis. Yo mpo oza parmi baartiste oyo bazala parmi baartiste oyo bakoaccompagne mpo ozala na système nagino mwa enveloppe chaque journaliste ya TV fo osala TV, osala mpe na internet. So osalaka na TV, na internet apa moyen tobengo ya te mpo visibilité ezaka mingi na internet. Fo osala na TV, visibilité ya kini visité mpo ebele bajournaliste oyo baza basalaka na internet na kini toyebi bango te. Alors bref, ezali likambo ya jalousie et puis eza likambo ya relation nini Kofi azalaki nango na DJ Arafat. Et ya d'autres artistes oyo baza awa bazalaki na relation ata moko te, bayeba DJ Arafat, ayeba bango te, amona bango mpe te, as'intéressa na bango te. Alors omoni moto oyo DJ Arafat ayebaki ye te, amona eloni kaka esala kuna. Yo DJ Arafat ayebi yo te, oza peut-être musicien, oza local. Bon, DJ Arafat akufi, omona oka normal neti lelo so oyo okufi, bajibe bakoya, bakofi bakoya, bawazeko bakoya, bango to bakoya non mpo ozali journaliste ya monene na mboka oyo. Alors soki neti prenons par exemple okufi, je ve Jano Bombenga, yebi bayebisi ve Jano Alain Ndele akufi, nasala émission na ve Jano Bombenga te. Soki okufi, ve Jano Bombenga oya te mpo bozali na relation moko te na ye. Donc eza ke eza likambo ya relation. Et puis côté rando, eza ke omoni jalousie eza mingi. Ebele ya baartiste na biso lelo oyo tozalaka na bango bapréféra mingi kobeta miziki kaka mpona biso bacongolais. Bapréféra kobeta miziki, bakuna intérêt te kuta kobeta na Côte d'Ivoire to Cameroun to Benin, akuna intérêt te kuna. Et puis de lui-même, il ne sait même pas que so bayebi to bayebi ye te. Bon, les gens comme Bakofi, il est sûr de lui, il sait qu'il est connu partout. Alors DJ Arafat, il fit parmi bapetit na. Et puis d'ailleurs tobimisa son clip oyo basalaki featuring na DJ Arafat, c'est pour dire que bazalaki na barelation bien. Et puis rando na ye na de Bordeaux, rando na ye na de Bordeaux, une fois Kofi amatisa bango baye na podium, de Bordeaux na DJ Arafat, donc bapetit oyo banda oyokela ye. Alors moi je trouve mal, je trouve pas mal soki Kofi Olomide. DJ Rafat akufi, ase démerde parce que azali petit na ye. Alors soki bato oyo bamoni misa mosusu bamonaka mabeke ndenge bango bakendaki, moi je pense que yalikama complexe na jalousie, eza na complexe na jalousie. Soki baza na relation, DJ Arafat bange bakende. Bon, comme baza na relation moko te, malonga bayebana te, bayebi na vision moko te. Et moi je trouve que basouffrir nango na niveau ya Côte d'Ivoire wana oyo bayaki. Prenons par exemple ya Brazzaville, bazalaki na succès lokola bamusicien biso ya Congo awa te. C'est pour dire que eza baartiste oyo biso, baartiste na biso baza na mwa notoriété moko na niveau na échiquier international à travers musique na biso. Donc moi je trouve mal soki bango bazofinga, bazocritiquer ndenge baartiste bakendaki. Moi je trouve eza likama jalousie et puis ya likama vision ya Kofi, ya Fally, ya Bill Clinton même. Eza vision moko ya molai, eza ya vision moko ya mosika, vision moko lointaine, ce que j'allais dire. Donc basouffrir kaka na jalousie na bango et puis basala mpe fort. Et plus tard mpe baluka baartiste oyo ya libanda. Et plus tard, ntango mise moko ya libanda kokufa, ntango mpe misango akufa, tokoyeba si réellement bango mpe tobenga bango mpe, to bakaka tobenga bango mpe baza bacomplexe to banini. Mais donc, Gabana Bassel, je crois quand même nous avons anticipé yo. Alors prenons un point et en ce qui concerne makambo eti Koffi Olomide. C'est vrai que Koffi Olomide n'est pas le seul artiste akutana na makambo oyo, mais je crois de temps à autre makambo ekomi ko se répéter. Non, en fait tolobela par rapport à makambo eti esalama nano. C'est-à-dire que lelo, en ce qui concerne censure ya mboka na biso, lelo Kofi n'est pas seulement le seul, mais peut-être à travers eloko esalami mpona Kofi. Alors on s'est dit que non, c'en est de trop. Tomeka un peu kointerpeller mpe bandeko basalaka na censure. Du coup, Kofi Olomide qui se réveille un bon matin, atombe mbala moko, bamesure moko ekwei sur ye, huit clip censuré, okoki koleka lisusu na télévision te. Alors que eza biloko moko déjà toyebi ke censure ezalaka toujours na système. Avant sortie ya album, bapasaka déjà na étape ya censure, bakenda déjà koexpose biloko na bango, basali échange, bameki kotala si ya revoir, barevoir mbala moko. Et une fois makambo to produit komi fin prêt, nde babimisaka yango na marché des disques. Mais bizarrement, na mboka na biso ekomi, c'est-à-dire ke eloko ebimi nango, bato babandi koyoka, osituki mbala moko censure akoyi. Robino Mundimbu aote kozwa même sanction, Kofi Olomide, oui, vidéo oyo ezalaki basuspendre. Alors tozwi baartiste baza ebele, baWerrason baote kose plaindre. J'aurais même appris, même Fally Ipupa aote ozala mpe frappé dernièrement na biloko wana, c'est-à-dire ke baclip na ye, banzembo esalamaki après, malamu censure etombe sur ye, ekomaka ebele ebele. Est ce que lelo censure, mosala ndenge bazosala yango, esengeli esalama ndenge wana? Parce que oza quand même chroniqueur. Moi je trouve que eza problème ya modalité, hein? Et puis eza le problème ya respect ya baartiste na biso. Et puis eza problème ya décision moko ferme. En fait, je dirais quoi? Moi je pense que moi, analyse mo nayokaki esalaki nga bien. Nous sommes dans un pays démocratique, démocratie. Et puis yango même le chef de l'État, Félix Antoine Tshisekedi, il est en train de le dire à chaque fois que toujours que démocratie, démocratie faut ezala, on doit vivre avec une grande démocratie. Mais n'est pas faire autrement par rapport ya respect ya bato misusu, tu vois. Na Congo toza eloko babengi respect ya opinion moninga te, hein? So olandi bien, tosola mpena bien, normalement na mboka na biso censure ekoexiste te, normalement mpenza. Pourquoi? Moto na tolai na République du Congo, République du Zaïre, censure ekozala yango ya problème te. Mais ndenge toa République démocratique du Congo, la démocratie doit vivre dans toute chose. Normalement omoni, moi je trouve que ce sont même les Kofi et les Fally, bango nde bapesa censure mutu makasi. Soki ozongi mpena bien, soki ozongi mpena bien, sera ba V12, censure ezali te, endo frappe boye te. Ba V12, baloi ezalaka mpe boye te. Mais tant tokóma na République démocratique du Congo, censure mpena ekoti, ekomi mpena institution moko boye, baomima olandela mpenza yango. Mpe makambo normalement nde eza, normalement ntango Zaire nde ifaki. Basanction ezalaka, mais tant tokomi na République démocratique du Congo, sanction ekozala susu te. Bon, so lakeli ya paramètre ya En fait, ezala te, pourquoi? Parce que toza na République, toza na République. Démocratie, bien sûr, ezali, mais moto akoki mpe kokende. La démocratie ne veut pas tout simplement dire que moto azala na liberté. Omama mama tozoloba. Au-delà ya Non, omama mama tozoloba, soki oyebi ke gaba naloba ne bien te, kotala nonga te. Makambo na ngai oyo ngai nazoloba, kanga volume. Ntango ekóma ntango alendele, ofungoli volume. Oza na démocratie. Ngai na force motu ayoka opinion na ngai te. Na permettre bayoka opinion na yo, mais ngai bayoka na ngai, bayoka bato oyo bafingaka na bango. Soki nazoloba ya mabe, akangi son, ayoka ne gabana te. Ya démocratie te. Oforce motu yo koyoka alendele, okoyoka nga lelo. Non, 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 c'est pas ça. Donc na mboka na biso, normalement toza na République démocratique du Congo. Est-ce qu'on peut dire que c'est comme un règlement des comptes? Apparemment, c'est comme si à te faire chier ye kaka. Non, en fait, ekozala règlement des comptes na quelque part mpe kozala mpe lokola, on dirait, bras de fer entre l'artiste et la commission, parce que omoni eza loi déjà, bango bandimaki yango déjà ke soki ozobimisa album, il faut logique ya makambo. Na moment oyo tozosolola awa, Koffi Olomide, Fally Ipupa, JB Mpiana, Ferre Gola, Werrason, bango nyonso tout badécidaki. Donc en fait baacceptaki ke soki ongomisa album, okenda na censure. Koffi ayebiki azobimisa baplan na ye mpo nakende ye mpe na censure te. Faki mpe kaka na censure mpo na vite, mpo ayebiki bamal intentionné bazalaka tout autour ya bamakambo oyo pour ne pas baverse ye. Fallait kaka na censure, ake koprésente. Soki eza na bafait oyo esengelana, oyo oyebiki bakokatela ye, so babiki no koteza mabe, akochange na ye mpe. Moi, je pense que eza na deux volets. Côté mosusu, moi je dirais pas eza barèglement de compte. Bakorégler compte, bakosala règlement de compte na ye mpo asali bango nini. Kofi alingi mwasi motu te. Mais en fait, entendre Koffi Olomide pe oyebi que c'est comme si déjà pas seulement Koffi Olomide, mais beaucoup d'artistes se plaignent par rapport ya comportement ya bandeko ya commission ya censure. Mais oui. C'est-à-dire que lelo artiste ba na besoin bazala pe valoriser, bazala pe respecter quelque part. C'est-à-dire que kolamuka boye sans pour autant consulter mutu, sans pour autant kosala appel na mutu, parce que soki bobengi, boconvoquer mutu, akoya ti. C'est-à-dire que olali, olamuka mbala moko, mesure moko boye dur est tombé sur yo. C'est-à-dire pour na bango, quelque part, eza façon moko ya kokitisa bango. Nauti kozala surpris ne bato tobenga président Robert Kanza, président ya groupe moko Black Star ezala awa. Président Robert Kanza, donc d'ici la conférence de presse pour l'anniversaire na bango ekozala. Donc oza yo wa mutu moko boa très sollicité, aza na séjour au niveau ya Kinshasa, otala biso abi. Oh, mais mutu na yo Koffi Olomide, ve na yo bacensuré ye. Eza information, eza information apesi ngai. Donc moi je pense que premièrement na bino ke eza likambo ke to comprendre que toza na République démocratique du Congo. Normalement censé oyo existe na mboka na biso te, po c'est un pays démocratique. Toza na démocratie, moto ya moto aza na droit ya koloba oyo elingi, mais ça porte atteinte na respect ya moninga, eza porte atteinte na droit ya moninga. Mais moi je pense que lelo toza na République démocratique du Congo, c'est un pays démocratique. Nous, on est des démocrates. Donc censure ekozala te. Soki omoni ke musique oyo ngai nazobeta eyesepelisa yo te, kotiaka yango te. Alors yango nabeka censure nde eza boye. Koto wana, il faut bareme korevoir. Oui, clip na mbala moko oyo bandaki koleka déjà, moi je pense que eza na ntina moko te kocensure yango, mpo esi elekaleka déjà. Soki eza biloko mabe, so ese kota déjà bato na matoi. Bacensuraka eloko esali une semaine, maximum un mois, bakati. Mais oyo esi esali déjà ba 8 mois, ba une année, je pense, hein, Alidor, ça fait pratiquement ba une année déjà. Tokomokende, eza nango na ntina mongo te. Kala préféré kutu Kofi kutu ndenge bacensuré yango, atikele, parce que enobetela ngo na babar, enobetela ngo kaka. Même nga lelo na mintono bano boye, nazotala TVS, chaîne na bino, namoni clip ya Leader ezoleka. Alors, en fait, et puis, les lelo censure, apparemment, c'est comme si ezalaka mingi mingi, ba mesure moko boye. Oyo ezalaka eza na champ moko libre te, c'est-à-dire bacréela yango mwa case moko boye. Mais Censure, apparemment il y a plus. Eza na banzembo ebele. Gabana, yo ozalaka ja motu oyo bi ozalaka toujours informé. Il y a plusieurs chansons ezalaka awa, eza ezoleka nango awa, diffusé à tout moment. Basolola. T'es sûr? Bandeko wana bazala. Basololaka, à part baclip étranger nde namoni basololaka te, mpo moni mpo tobenga wana bayeyeye baleki trop, babranche baa trop, babranche yaka bana mike, bango bakipa musique ya libanda libanda. Yango moni peut-être bacensurer yango te, parce que le pire Mais sanction ekozala mpe na bachaîne. Le pire de dépravation ezali mingi na musique oyo ya baétranger. Ya biso te. Biso kaka mpo lingala eza facile ya kocomprendre, ya kodétecter, mais na baanglais wana ete banzembo badumi dumi dumi. So oyoki banzembo wana mpe so olandi yango, emonamaki no bétise elobamaka kosakana te. Mais tellement eza na anglais, eza na nigérien, donc langue banigérien ezala nini? Yango kaka tu yango nigérien te. Voilà, donc eza facile kodétecter monoko oyo oza koyoka na monoko oza koyoka te. Mais donc, nani to sauter point, parce que quand même on va pas s'atteler là-dessus. Alors lelo toyebi qu'il y a eu un temps, Gabana Basele, polémique et bando ozala plus caractérisé par rapport ya génération. C'est-à-dire oyebi ke kote oyo polémique ezo régner entre JB Mpiana, Werrason, kote oyo Koffi Olomide deux fois, puisque Bakofi Olomide na Wenge, badécalage eza mpenza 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 makasi mpenza te. C'est-à-dire kote oyo baking Kester Emeneya na Koffi Olomide, kote oyo. Mais de nos jours, je crois qu'il y a eu un temps, bandeko artiste musicien bakomaki koluka basala paix, basala maisha esimba te. Basala susu soki association na bango moko basalaka wana, esimba mpe susu mpe te. Bameki kosalasala mwa baplateforme ebele mpo bameka ne puisque ata koluka kimia ezala entre bango na bango, mais etikali kosimba mpe te. Alors tozongi sikoyo lelo, actuellement tomoni polémique oyo eza alimenté. Ozwi Gaz Mawete, ozwi kote oyo Innoss'B, et puis totoza nano kutu Gaz tobomba ye, mais Innoss'B, Fally Ipupa, vous sentez que décalage moko eyali. Mais on se pose la question: qu'est-ce qui fait que polémique wana ezala alimenté? C'est sur base de quoi aussi po ekoma tia na niveau ya baclash na batélévision, c'est-à-dire que oyo aza pro Fally, oyo aza pro Innoss'B? Or bango moko en soi, s'il faut peut-être le réunir, ya kosangisa bango, omona que non, il y a pas match, il y a pas photo. Bon, omoni, mpona loba clair, hein? Rancune na bango mibale eza Fally moto aprovoke yango. Fally moto aprovoke rancune ya na Innoss'B bien. Aprovoke yango pourquoi? Innoss'B aza na niveau Fally te. Fally aza mosika. Fally wana aza loin, aza trop loin, ndaka ba trop trop d'avance comme moko aza loin. Na Congo awa, na Congo awa, so baza 3 aza, so ba 2 aza, so baza aza moko. Ah, tokotia ye azala blague au coin. E soki Innocent alobi ke asali featuring na le petit nanga Diamond. Ye moko na Fally nanu, ye moko Fally wana aleki Diamond. Fally aleki Diamond baka mpo biso na Congo, mosala tosalaka ya nango na valeur te. Gouvernement na biso asoutenaka biso te. Gouvernement oyo elekaki eno soutenir bamusicien te. Fally aza loin, Fally aza loin par rapport à Diamond. So ta même la clip na bango azai nano, tala na bango na kati luketu makasi oyo mafala alakisaka aza leader king. Mais eza collaboration en fait. Ya te, eyebanaka oyo azobeta mpo aprofite na gaz ya moninga. Bango mpe bana bagaz. Diamond aza world, Fally a world, mais world ya Fally eza mosika. Lui-même Fally, il y a des fois je me dis, c'est comme si il oublie qui il est na musique à Congo. Il oublie. Est-ce que mutu ka Innocent, et puis Innocent aza jeune oyo ana mopepe ya sika, ana mopepe mpena ya sika mpe wana nde babaka tiaka bakwiti wana epese makambo mosusu mpe wana azokende sikoyo. Ntango azoluka kota rando na Fally, abi ke azwi pari nde nayoki babi ekota nzube oyo, ekota baroi oyo Fally alataki, alati yango soki taba esani nini, elo te. Même ye moko Innocent, soki botuna ye mabe, yo na Fally na aleki, soki tala, soki ake na toilette, avandi, batia ntango okitaka plan na verre, naleki nga. Donc en fait azoprofite na polémique wana. Mais c'est-à-dire polémique ezoprofite na Innocent. Ye na profite nango, azoprofite nango. Est ce que nga na tokotiamaki na Fally na Innocent bande moko, bande moko te, e bande moko te. Omoi so Fally aza na déjà na 30%, Innocent kozala na ba 10 na minute oyo, mpo blaka blaka kwe Innocent na minute azopela. Donc na minute nde je ezokendele wana, Innocent aza na nsima Fally, na bombelo te, ama na nsima Fally, blague te, parce que Fally aopesa gaz, aopesa impact. Innocent pusana akoma nsima Fally, ebongo Ferre ozala wapi? Non, totika basentiment. Ferre aza grand musicien mboka na biso, mais na baworld nde baokendele, Innocent aza mosika. Par rapport ya temps. Par rapport à world, ya world nde bazokende. Ah, totika kosala bablague ko. Yebisanga na minute oyo, Innocent na ndenge vitesse aokendele, otemisa na nani à part Fally na Fabregas, na nani? Gaz Mawete. Ah non, Gaz aza nanu, Gaz aza nanu, Gaz abimi nanu te. Gaz aza nanu, Gaz aza nanu, aza nanu bagaz. Kobosana te ke Boma Musique eza structure monene. Boma naza tuna nanu, yebisa ngai. Yoka, est ce que nabi yebisanga featuring yango nani oyo na Yusufa kutu, patron na ye asala featuring na star nini américain oyo oyebi, star nini américain oyo oyebi ke Yusuf asala ne featuring oyo makende eyebi ke na États-Unis baotala? Fally esali bafeaturing ebele na baaméricain minene, oyo Yusufa asali nango te. Yoka, Yusufa na baÉtats-Unis wana bayebi ye, aza na succès makasi, bayebi ye. Awa kutu Fally kutu asala bafeaturing na ba R. Kelly, mais so oke na baÉtats-Unis mosusu, kote mosusu bayebi nango Fally te. Je te dis, je te mens pas. So oza na bandeko bana États-Unis, bayebisa yo Fally na niveau ya États-Unis. Soki omoni bamosusu bake na oloba mpo peut-être obanga Fally, mpo Fally aosilika. Nazoloba nga na biso, Fally c'est un grand frère pour moi, mpo naloba le vérité, na obangile te. Et puis en fait na obanga Fally mpo aoboya osalanga interview te, mpo Fally asala mpe interview na bato te. Nazoloba vérité, ayebi ke wana petit na nga, na petit ne, na petit ne mpenza, mais nazoloba vérité. Soki eblesse mutu mosusu, eblesse mutu. Na minute oyo, Fally moto aopesa nani, petit wana Innocent gaz, afula ye, afula ye. Oyi polémique ya JB na Wera esila mpo ya nini? Polémique ya Kofi na Wazeko esila mpo ya nini? Oh, ntango nakopadi, ah, oyo nde tokendele boye. Ah te, so nalandi ye, nakomikitisa yango. So otali bapolémique ebele esilaka na Congo, soki moto aza grand aosala guerre na moto aza inférieur na ye, soki kaka moto wana abi atiki polémique, omona pouf, moto asali akiti, akiti. Ebele bamise ebele elo bazosala basuccès, bazosilaka mpo polémique ya te. Sala constant, mise moko aza ne faux chanteur, mais soki asala affrontement na motu moko ayebi koyemba, bakóma niveau moko. Mais il suffit kaka moto aza danger abi te, oyo na kipe esusu te, omona ma moto yango mpo kosila mamo lisolo mpe esili. Mpo eza mpasi lelo kodécouvrir bachanteur na mboka na biso, bagrand chanteur baa te. Tala Manda Chante, grand chanteur, so asali polémique te, batia boyeka te. Yo, ça fait combien de temps oluki Manda Chante, osali Manda Chante interview? Mais ntango Manda Chante ana problème na Wera, otiaki micro, hein? Manda Chante ala problème na Redi, otiaki micro, hein? Redi azali problème na Wera, otiaki micro, hein? Mais lelo ya mito, yoka eluka Redi mpo osusa nini, otuna nini, otuna vie ya moto to otuna ye rendez-vous. Donc c'est pour dire que biso moko tozo comprendre te. Neti nga, moto kanga boye, petit moko boye abandi kaka soki média yango lelo aka na bainternet na bino oyo pa asalanga guerre. Nga nakosala guerre na bamamilela mpo nafulama, nakosala guerre na ba bon vezaki ndenge azongeli, nde azongeli cope yango ya journalisme, nakoluka basala guerre na ye. Azongeli cope te. Azongeli, ah, azongeli, mais nga regretteka mpo apesaki carte wana ya INPC alors azala ne belge. Bon bref, babisengaki eza facile, bon yango problème te. Alors nga naloba no ke. Basalaka guerre na moto oyebi aleki yo, aleki yo na bamakambo, ozo comprendre? Neti ngai na moto ya mbanga, donc neti na boye motu moko tokotelema, atianga mbanga mpona kolia yo. Donc namona moto oyo nde na boye, namona moto akotielanga mbanga te, caméra boye, ngai asisa nasi, oyebi, nakoexpliquer yo te. Est ce que lelo na kati ya boulot oyo nde tosalaka, est ce que tu es de ceux-là qui disent que Zacharie Bababaswe fait partie ya bato oyo badétruire couleur ya presse? Non, fait partie, ye nde adétruire couleur ya presse. Eti ye te, ça ye soki omoni bakeni mpe na bazofinga bato. Bon, en fait eza nini? Soki bakeni bazofinga bato, bapacho bazofinga bato, baJérémi Yoka bazofinga bato, kasi bacouleur na ye te. N'oublie pas qu'il peut faire partie de l'école ya Zacharie. Eh te, nga na noko. Parce que Zach déjà vient déjà kala. Te, wana école ba grand poète, nga na noko, nga na génération ba noko ya ba Pole Mukendi. Ba noko, tomona bango mutu normal. Mais attention, aza icône na kopo oyo. Icône. Mais mabe kaka nde po alingaka kotika baleki ba s'exprimer te. Na makambo motu alingaka kota kaka. Mais Zach qui se sent des fois aussi comment se sentir un peu mal à l'aise, hein? Mal à l'aise dans le sens nini? Mal à l'aise pourquoi? Parce que Parce que nini? Choix, omoni nde aza na vi na nga bagu na ngai, que gu oyo aponaki wana ya Lamuka nde ebomisi ye. Asala calcul mabe, efalaki azala côté ya Félix. Mosoki aza côté ya Félix nde lelo aza puissant. Nde akendaka na Lamuka, yango omoni azoyeba te ndenge ya kote ya kokotela, donc sikoyo eza fermé. Mais aujourd'hui, c'est comme si lelo bandeko biso olandi bainterview bazakli, kocritiquer eza nango, aza libre, a libre, c'est-à-dire, mais soki lelo ntango azala Kabila, baobete kuna, azoloba te. Ntango alongwa mo kuna, bazobambata, omoni biloko ndenge wana eza berere. Kuna banobeta ye. Mais alobaki yango, abi bazobambata kuna na Kingakati te. Alobaki yango boyo te, sikoyo eza erreur. Ntango ozalaki fa, olobaki: "Ah, nazozambata kuna." Mais awa na ye boye, nakimaka kuna mpo nazozwa bagifle. Mais ntango alongwe, obika mystique. Mais est ce que lelo il n'y a pas moyen ya koreconnaître ye? Parce que kotia mpe na place na ya grandeur. Nabi aza icône. Il faudra Zacle akufa po peut-être tondima ye. Nabi efo ndima nga naloba yango. Omoni vie wana afacilita cop na baparvenu, parce que moi j'étais journaliste ntango ya journaliste. Nga bani presse na 2000, 2002, 2004, aye nga mpe na ye na suka coupage. En fait eza nini? Via icône, blague te, icône pene. La preuve ani, omoni ntango bakende Côte d'Ivoire, azali rôle na journaliste, ati chapeau journaliste, amo présente. Ok, bapetit journaliste bazalaki wana, bajeune journaliste bazalaki wana, mais moi azwi mpe na journaliste azoprésente. Parce que ya ano dirige délégation. Te, moto adirige délégation ya te. Non, moto adirige aza te. So déjà il fallait Ken pene pas na kati ya liste anga ko tant que journaliste adirige te. Akendaki kaka kwa mutu normal. Après ekomi kuna boye, se retrouve bon, baza na Didier Cherise, journaliste, journaliste. Bon, nde eza boye, moto aindusa akoteli idéologie, ndika boye idéologie. Alors basele, lelo tomoni couleur nini oyo ya musique na biso oyo osatandaka nango? Parce que lelo apparemment tokomi omona déjà musique, on dirait ekomi comportement ya baartiste musicien vis-à-vis ya bachroniqueur. Et soki totali na presse, place oyo mpenza makambo ndenge ekozala lobi, eza ndenge eza esu lelo te. C'est-à-dire lelo omonaki na kati ya presse, ozomona collaboration entre presse na baartiste musicien ekomi kobeba. D'ailleurs, certains artistes okutu jusque là baolinga soki opesa so interview te, entre autres Fally, parce que Fally déjà alobani yango non, vraiment namonaka te napesa mutu interview aya après kaka maloba na nga nde nalobi wana, ye aki place, aki luka mutu moko aza na se, tout simplement parce que aza na besoin akitisanga. C'est-à-dire ye azwa na mesure akopesa na interview te, c'est-à-dire il le donne quand il alobaki na yo. Aloba yango boye ouvertement na émission, aloba yango ya émission, je te dis vrai. Émission na ye yo? Non, ya émission na nga te. Aloba yango ouvertement. Pourquoi est-ce que se justifie par rapport, pourquoi est-ce que apesaka bato so bainterview te? Alors wana eza nango mpe problème te. Lelo réplique ya baartiste musicien face na bajournaliste, c'est-à-dire que journaliste lokola asalaki émission, asalaki yango mabe, ngai fo nakangisa ye mpona kodiscipline ye. Est ce que eza virage mpenza ya suka oyo esengeli baartiste basalaka? Moi, personnellement, je condamne ça. Je condamne ça, mais mingimingi na baoyo baza bainnocent par rapport ya qualification oyo baopesa biso lelo na baconnotation tozozwa lelo. Mais soki journaliste aza mwana mokie, amanke musicien neti nga, neti tosololi boye, nde nabi Zakaria omone journaliste, est ce que nafingi ye? Non, nabi vérité. Soki eza vérité, eza mabe te. Mais soki eza injure, nde make non, oyo dernièrement nayokaki wana boye, nga na j'ai été Gloire ya petite sœur na nga, Gloire Olangi petite sœur na nga, nasala interview, nabiki azwi, nabi Gloire Olangi azwi. Mpo nini? Namonaka video moko moke, alobi ke Mais les gens pensaient que yo okoki kokotele parce que yo mpe kutu yo mpe babundisa, okoki kuna te. Te. Tu as été menacé na nani quand même? Ngai, moi j'ai été menacé, moi j'ai été menacé à une histoire oyo moto azopense eza bongo, mais eza bongo te. Yango ezalaki ke Vasco Mabe azalaki na mwasi ne moko boye na Poto. Fille wana acopine na ngai, masta na ngai na Poto. Ye sikoyo koma alingaka mwasi wana, ye koma alingaka mwasi wana, mwasi yango aye Kini ya bule, ndenge ngai azalaka na mwasi. Ok, mwasi azalaka nde bato ndenge tobwakaka bango boye, nene bon, nete mimi, mami Mareza, la femme à la juke, biloko ndenge wana. Mwa mwasi matango na juke moko ya chocolat boye, ya mami Mareza, ya biloko ndenge wana. Nazoboka mutu ntango momengo abike nana gabana ya bulo, ndenge aza mwasi na nga. Parce zuwa, en fait, amenasanga na se ya zuwa, donc ezalaki na se ya zuwa. Zuwa nde saki asali. Ferre ekutanga nayeba makambo wana te. Soki epai okeba ya Fabrigaz, Fabrigaz dernièrement bauti ba 12 te, ba 12 moko mal préparé, basebeteli nga 12 moko baloko 12 yango eza ata na sens moko te, parce que ngai personnellement nazalaka na petit oyo Materazi, a petit na ngai ya palais. Et puis ti akenda jour okende groupe ya Fabrigaz, na parmi bato oyo nabi: petit, kende orchestre wana eza orchestre bajeune, okobima. Fabrigaz aza jeune, akobimisa yo. Alors petit wana Materazi alongwe na orchestre na ye. Est ce que nga funa yina petit na nga wana mpo alongwe, aye na orchestre ya Fabrigaz? Mpo Fabrigaz, nga atika olia mbongo na ye te. Nga namba Fabrigaz na Congo Mela Chanel à plusieurs reprises, apenga ata 1 euro te, ata 1 franc te. Namba ye bagratos ti lelo akomi patron ya groupe na ye, asali baalbum nene, abwaka atanga te na kambo bayesangaka, abwaki nga na album oyo. Mais nake na répétition na bango, ndeko na ye soki de corne, soki de corne, soki de corne. Christian de Cornes. Wana kaka olobi so de corne wana, ye nde asaleli ngai clé moko boye, asoki na ndeko ne Fabrigaz nde bakosinga moto moko libanda. Nakei na libanda bonzo, bakangeli nga mpa babi okota te, parce que Fabrigaz alobi okota te. Nakipa nanga mpe susu ye te. Bon, et journaliste soki aye répétition ya musicien, eza ndenge aye kotenir ye main forte, aye kosoutenir ye. Soki aye kosoutenir yo, soki ozalaki na 20 personnes baya kosoutenir yo, soki moko alongo, otika na combien? 19. Soki ozalaki na 19, moko alongo, otika na combien? Donc moko yo moto operdre, nga na operdre te. Soki Fabrika azala na kano na Déplique, soki Déplique aza na 19, aza na 19. Soki nga na ye répétition 19, nga na ke atika na combien? Soki Déplique azalaki na to ba Robino, mpo ye mingi fo Robino, soki Robino azalaki na 19, aye na 19, ye akoki tika na 18 moko wana. Nga nake pa ya 19, ye Robino akomi na combien? 20. Donc ye nda perdre, nga na perdre te. Donc c'est pour dire quoi? Moi, je soutiens que musicien, soki journaliste a manqué au respect, kangisa ye. Mais la plupart ya bamusicien baokangisa bajournaliste, eza nango bato ba bajournaliste te, baza baanimateur ya buzz. Nga abengaka bango bato osala bainternet, neti so ozali osala na TV, nabengo animateur ya buzz. Donc osala buzz na kati ya internet, ozocréer baactualité ya buzz e ocréer par la plupart. Bato basala émission lelo, basalaka boye kaka, abengi moninga ne journaliste. Soki koni fo te, babenga baanimateur ya buzz mpo na mwa terme moko bien. Donc comment osalaka baanalyse lelo? La plupart baanimateur ya buzz basalaka baanalyse, mais basalaka biso baémission te. Eza passe mpo mona nani, moto ya internet ayambi musicien moko boye, eza pasi. Tokomaka ya kokonte. Même nga moko awa nakotaka kando na bato ebele, na préféré nanga bon bacomédie bayali banima te. Donc c'est pour dire que moi, je soutiens baartiste oyo baokangisa bapetit musicien, donc petit na âge, hein? Baleki oyo bamusicien, oyo bajournaliste oyo bazofinga bagrand na bango, ngai na soutenir bango. Mais faut yeba ke musicien eza mabe okota rando na journée, mpo journaliste mpo asilisa yo, eza je moke, eza je moke. Biso nde tosalaka bamusicien, biso. Biso oyo tosalaka bamusicien, sala constat. Soki musicien moko alongo orchestre, ntango alongo orchestre, aza na besoin abanda carrière ya sika, omona azala langage ya bien vers yo, alendele boya na besoin na bino. Ezalaka bongo, ezalaka bongo. Tomonaka na baFally, baFerre, baWerra, baAcademia, tomona mpe na baZaiko. Tomona yango. Journaliste ya moto basakanaka na ye te. Journaliste so alingi asilisa yo, akosilisa yo. Donc c'est pour dire que moi je soutiens, moi même petit na nga Gloire Elangi, petit na nga. Mais comme aloba mambo bacaleçon oyo, soki Ferre alingaka caleçon moko boye, donc nga mpo na nga ntango nayokaka na bi non, mais c'est pas possible. Comment yo Gloire oyo bakino odécrire caleçon ya Ferre? Eza normal te, eza normal te. Ndenge oyebi caleçon ezalaka couleur boye, donc ozo affirme biso keno osala mosala journalisme te, olalaka na bamusicien wana, eza normal te. Moi vraiment je condamne ça et je dirais clairement que naosoutenir bamission baokangisa bajournaliste. Eza nango mabe te, eza mabe te. Ok, merci beaucoup, Gabana. Je crois quand même on va chuter parce que tout comme une souka. Mais dernier point. Mais bino pe boss aza apparemment cité dans l'affaire 15 millions. Non, 15 millions de dollars. Cité. Ozoyoka te. Te. Ozoyoka yoka. D'ailleurs, je ne t'informe pas. Je te rappelle que tous nous avons suivi collège ya bavocat ya Fatshi. Wana bino bato chaîne Lamuka nde. Nazo expliquer yo ti. Ba avocat collège. Ozaka na Lamuka ti lelo? Naza na Lamuka te, mais naza na RTVS 1. OK. Alors, c'est-à-dire collège. Nayebake makambo ya Mozitu so natuni mpo orépondre nga ndenge. Na répondre, naozela kutu comme olobi tosala émission lobi, na répondre. Mais collège ya zela, zela, zela nano. Soki na batute abongisi maloba na ye. Makambo tu tolobela yango, mais nyonso yoka nanu elo. Collège ya ba avocat ya président de la République, mpo na bango, ils ont demandé à ce que M. Vital Kamerhe devait. Te, loba président Vital Kamerhe, monsieur nini? Président aza président de la République, ya président na bino ya INC. Tamayele, monsieur Google. Lelo, M. Vital Kamerhe de la politique congolaise. Lelo, mpo na bango, il fallait adémissionner le temps justice esala mosala na bango. Soki akozala lavé na kati ya dossier yango, ekozala malamu. Mais par rapport ya niveau politique na ye. Nauti koyoka le chef d'État abi ke inspecteur général ya finance abi alobi na affaire wana bacité nkombo ya mutu te. Qu'est-ce qui s'est passé? Ntango autosala enquête na ye, akutanaki chef de l'État, ayambaki ye, basona chef d'État, chef d'État encouragé ye na idée. Na démarche. Na démarche, mais bapesaki ye aval te ke abanda enquête. Ye abandaka enquête, oui, eza na droit na ye parce que aza na sécurité ya président de la République. Ntango asala enquête na ye, akomi au bout ya baenquête na ye, il fallaki, ntango azwi compromis, il fallaki azela chef de l'État, asola chef de l'État. Ntango apublie yango, ntango aannonce yango, sikoyo directeur du cabinet ya chef de l'État ameki koreproche ye, areproche ye nde alobi ke il a été attaqué par le directeur du cabinet. Otala chef de l'État, niveau mayele, batuni abi: bon, est ce que ozosoutenir abi na abi? Automatiquement na soutenir ye, po ayabi ayebi Kamerhe très bien, ayebi. Et puis neza boye, omoni makambo nde ezoleka boye, eza na bato moko baa na se baotinda biloko ya ndenge wana. To na coalition, mais coalition yango eza mpena ondire soki okengeli mpena bamonaka nge na se mpena virus moko eza wana. Bato mo bazolinga en fait okosouvenir président Vital Kamerhe, na se wana eza na bato moko bazolinga bakabola président Félix na président Vital Kamerhe, balinga bacrée polémique. Esili nanu te, ebanda kala. Ntango ebanda mama mariage ya ye na mama présidente, mama Amida, hein? Ebandaki wana, oh non, apesi mbongo ya dot 350 000 $, or que ezalaki bongo te, eza nango bongo te. Dot bapesaka 300. Kasi yango wana te, eza makambo ebandi kala ke Kamerhe ebandi koyiba, ebandi kala, banda ocritiquer ndenge ebanda kala. Yo baza Kamerhe okipe nango te, baotala bana vision moko mpona Congo. Ils ont une nouvelle vision. Merci. Alors, tokomi na biso na suka, noko Pierre, tokabwana déjà. Tshoko Mboma pa otala. Un dernier message quand même, bato baotala yo, parce que tokomi na suka, on aura tosala la deuxième partie, troisième et ainsi de suite. L'incontournable, l'imbattable Tshoko Mboma, champion de champions, un coup KO aotala biso, Tshoko Mboma. Champion Tshoko Mboma. Champion des champions, Tshoko Mboma aotala biso. Et puis bana Matete nyonso surtout bapesa confiance na honorable Séraphin Bongo, hein? Donc honorable Séraphin Bongo, bana Matete tout, bana Matete tout bapesa confiance na honorable Séraphin Bongo. Donc honorable oyo aye na makambo ya sika, donc c'est-à-dire jeune vrai Kinois oyo aye na makambo ya sika mpona changement ya mboka na biso, changement surtout ya fief na ye Matete, ye mingimingi Matete. Honorable Séraphin Bongo, honorable Séraphin Bongo. Et puis napesi mbote na Jonas Matwidi, l'homme en camaro, motema autorité morale, aota biso depuis Cincinnati. Déjà ici là, nde tosolaki na ebandela émission. Honorable, napesi mbote na Jonas Matwidi et puis na Jacques Chioi, le prince de Montréal, motema ma mami baza na séjour. Bon séjour na bino na Kinshasa, baotala mpe biso na papa Sele Fete. Omoni na croisement Éthiopie, Lopori, Éthiopie Lopori, juste na coin wana eza na chambre froide moko Selive epai ya papa Sele Fete, motema ya mama Yvette. Bango nde bina. Donc c'est secret mpenza ya manger bio, hein? Manger bio, manger bio, babimi bavivre frais oyo babetaka formol te. Donc manger bio sans formol na chambre froide Selive epai ya papa Sele Fete, otala biso. Et puis na bandeko nyonso tu oyo balandi nga vraiment. Donc so bomoniki nalobi mabe, bokomela nga na WhatsApp na ngai, yango nazala na maboko. Donc 00243 81 66 666 80 na suka. Openga conseil so nalobi bien, so moni nalobi mabe, loba mpe nalobi mabe nango, problème te, c'est la famille, hein. Donc toyebi nini tozocréer bamakambo na biso. Napesi mpe mbote mingi na vie na nga Ricard de Lumbu, otala mpe biso depuis Paris. Bon anniversaire na Willy Mouchen, icône mondiale. Le véritable code donc, mondial. Semaine mo eza anniversaire na ye, toofete yango makeleka semaine passée, mais nayebi te mboka nini aza. Bon, malheureusement mwana bato keno. Aza sikoyo na États-Unis, azalaki na Canada, komi na États-Unis. Po bino bopesaka aza, mais justement ngai nde kolo na ye, bino bozowelela ye na comprendre te, azobenga bino, azoyebisa bino. Alors napesi mbo au moins nayebi côté Dani Dendegré de Madi, l'homme qui avance l'état, côté Ali ana Paris na minute oyo. Donc na octobre aza na niveau ya Kinshasa, au moins ye nayebi. Mais bino nayebi te. Moshene Willi Moshene, so ye moko aobenga bino. Bon, nazela kaka mama Williams abenga ngai, mama Rita, mare na biso, ye nde peut-être oyebisanga ke jo na ye kote azali, mpo wana mare na biso mpena. Donc ntango tozalaka awa, biso tobombelaki mpena vie ti vie azalaka fidèle na madame na ya biso nde tosala yango, parce que biso to bapeti ya Wili Musheni, mare ntango ayaka benda biso matoi, bobatelanga mobali nanga bien eke moto akomeka koaffronter to affronter o moto affrontaka mpona ma Wili Musheni, Wili Musheni, biso tobundaka. Merci. Voilà. Merci beaucoup. Gabana Basele. Heureux anniversaire à mon vieux, le code mondial ya Willy Moucheni, Mbotama Elamu, makambo ebele ya kitoko kitoko et surtout, hein, depuis obimati lelo osilaka te, c'est-à-dire ozonzuluka te, osila te, oza kaka. Merci. Et puis so otali Willy Moucheni na âge na 35 ans, so otali âge na ye na taille, omona babimisa âge ya ba 25 ans, donc omonaka aza nano. Merci Gabana, merci na bandeko tout oyo bazwi occasion kolanda biso. Encore une fois de plus, grand merci na grand frère propre ya palais, donc ya Gianni Sita Ntsonga Mputu Banga Mituri depuis Switzerland. Yubita partenaire na Boston. Yubita, hein, partenaire topesi pe mbote esika olanda biso. Merci également on a colonel Freddy Lubonadio, donc depuis la Suisse, topesi yo mbote. Puis bandeko tout baza na Suisse, na Genève, GL Lukombo de Genève, Claudine Bossaou de Genève, bandeko tout ya Eurogal mobimba, napesi bango mbote. Mon vieux Clara de Bruxelles, na bosani yo te. Bandeko tout, tous s'abonner sur Nouvelle Tendance Télévision, tous s'abonner pe sur Alain Dele Télévision, parce que culture d'excellence yango nde ezalaka na rendez-vous. Merci, nous sommes de retour. En tout cas, makambo tout ya bien bataki président Félix na niveau ya Belgique, maître Waza Nzamba Jido. Merci beaucoup et merci na Lidor qui était derrière la caméra. Merci na Jordan Panzou et mes sincères condoléances na Poupette Lucia, donc qui a perdu son père. Courage, maman Eskozali, donc. Na mboka ya baaméricain kuna, topesi mpe mbote, courage. Je crois que tozala wana, tokoassister, parce que makambo esalamaka kaka ndenge wana. Merci na bandeko nyonso tout. Tokutani très très prochainement, surtout lobi, parce que mosala chaque jour, chaque jour mosala tozongeli déjà. Merci na bato basoutenir biso. Au revoir, à la prochaine, bye bye, ciao.